Nazali ebele kolanda pro Congo Mag to pesi bino merci pour na fidélité confiance ndenge bolingi bo matali susu na biso na avion et information à mokolo ya lelo. Pona likambo etali bongo tentative ya coup d'état na République démocratique du Congo porte parole ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, Monsieur Tarcis Kasongo Mwema alekaki mokolo ya lobi na RTNC. Pona kotali sa teba enquêteur batali si déjà teba indi sezali penza sérieux. Pona likambo etali bongo agissement contre sécurité ya chef de l'État pe ya mboka Congo. Bolanda ba détail Thierry Kelekele. La présidence de la République tient à informer la population concernant les récents événements ayant conduit à l'interpellation du conseiller spécial du chef de l'État en matière de sécurité. Enfin, plus de 72 heures après interpellation, il y a M. François Béya, conseiller spécial et chef de l'État en matière de sécurité, ou une agence nationale de renseignement. Bouéba que présidence de la République et Sili Bongo Kobima, na silence au Elataki, à travers communiqué au Etangamaki na radio-télévision nationale congolaise, Mokolo ya mardi 8 février 2022, Oyo, par le porte-parole et chef de l'État, M. Tarcis Kasongo Mwema Yamba Yamba, Oyo wa Azali kosenga na bakongo mani nyonso ete baye bakovake librement na ba occupation na bango pe asili bongo ko affirmer que il s'agit bel et bien d'une affaire o ezali ko toucher sûreté ya mboka d'après ba enquête o ezali en train de se poursuivre kuna na aner to koki ko affirmer que ba enquêteur bazali na ba indice sérieux o ezali ko talisa penza agissement contre la sécurité nationale nayango président ya république azali ko bengi sa population à la vigilance. Pambate, aucune tentative ya déstabilisation ya ba institution démocratique et koki koza la tolérer. Kasi ya koye ba ezali kaka ke ki funda ya mituna ezali ko tungisa mitu ya ba imboka pona koluka koye ba ke ba indice sérieux oyo porte-parole ya chef de l'État zali kolobela o juste ezali nini pe ezwama ki depuis combien de temps parce que ki non na moya lelo totikali koyo kata suite ya ba arrestation ya ba tomosusu te. Le tout puissant François Béya Azala ki kosa la tentative ango kaka yemoko Iza nango kaka mituna Kasi bosi mapebo eba ke Awa tozali koloba François Béya Azali déjà remplacé na ba fonction na ye Par Monsieur Jean-Claude Bukasa Oya outi koza la désigné Par le directeur de cabinet Ya chef de l'État Pour que Aye ba kwasure intérim Ya conseiller spécial Ya mokonziamboka en matière de sécurité Donc L'isolé à François Béya Tobo sana yango Koyo ka porte parole ya chef de l'État, population antikali simate bango pe ba réagir na micro ya pro Congo bolanda ba détail Renata Mandangi. Situation na biso le ka malamu te par rapport ya ke non ba lingi basala chef de l'État coup d'État. Disons ya batu oyo chef de l'État azo travailler na bango, bango ne bazo ko sala chef de l'État coup d'État. Oui, to lido mola ba indice poto ndi ba solo coup d'État est installé ni ne salema. Lingi ba indice zala pour biso congolais peuple congolais ton di mari non ya solo coup d'état e bani ko sale mais ça indice to ko ndi manguti population ba sepeli te mais wana ezo mona na ke zang groupe ya ba individu nde bazolinga ko luka ba terrain na bango etale population te pour na population na ya attaque peuple na zo mona ngi za mabe biso to za posa to mona nanu atamwa muke pour que to confirmer que non ezan yango parce que to monite Bonjour kaka batu bazolo ba mais to lingbe to mo na to confirmer que non eza yango bala que soit ta moko pour que non to ndima 9e G ya francophonie et singela ki bongo ezala na septembre 2022 na République démocratique du Congo et komi reporté pour na 2023 mais question a monnaie nezali kaka na kati ya ba détail au bokolanda Neuvième G ya francophonie au Ezalaki prévu et salema na mois d'avril Oyo na ville province ya Kinshasa Bisonio so tomonaki dysfonctionnement au Ezalema ki na organisation et pa ya monsieur Didier Tioyo de Trouble King Oyo Ezalaki soupçonné na détournement ya ba fonds ya organisation changement moko oyaki ko salema wapie pa monsieur Isidore Kwanja ayaki kozwa organisation na maboko wapie pa confirmation ya 26 millions de dollars et salema ki et pa ya ministre finance
Nicolas Kazadi pour na ko assurer déroulement ya 9e jour ya francophonie oyo kasi bo simba pe bo ebake et comme bongo reporté na 2023 suite ya réunion oyo salimaki mardi 8 février na session extraordinaire par vidéoconférence suite ya réunion oyo salimaki mardi 8 février na session extraordinaire par vidéoconférence sous la présidence ya secrétaire général Louise Michikiwabo na conseil permanent ya francophonie pour na échange portant d'avancement ya organisation 9e jour francophonie yango bazui décision ya ko reporter yango kasi pour na date et kozala bongo révélé kalamingité et ko salema au regard ya agenda sportif international ainsi que possibilité d'une large participation ya ba jeune athlète na artiste francophone. Par ailleurs, CPF a zappé ko examiné na nou situation ya ba coup d'état au outi ko salema na debi ané lokola ya Mali na ya le 24 janvier 2022 ya Burkina Faso lokola bazali contre yango ba décidé pe ko suspendre Burkina Faso na instance nyonso ya francophonie na yango biso to tuni motuna na ba organisateur ya GOYO awa ba reporter 9e jour francophonie na 2022 est-ce que possibilité ya construction ya cet immeuble ko salema et bongo pona ka ya stade Tata Raphaël na ba terrain misusu oyo ezalaki prévu na projet et ko si la déjà parce que ba congolais nyonso ba ebi que 26 millions de dollars et c'est bimaki pona organisation oyo ba aventure et les kaki na premier tour ya Didier Tuyo Didier de Travel King ba congolais baza éveillé baza penza kolandela yango biso pro Congo mag tozo zela kaka ba réponse na bino. Et Zala qui bongo démarré depuis le 8 février au ba travaux et révision et ba texte réglementaire ya seni bon on a ba détails c'est meeting. Après publication et feuille de route pour le processus électoral 2021-2026, Boyebake, ba membre ya centrale électorale Bazali Yakola Laté, kasi Bazali déterminé pour la longue mission Oyo et Pesamela Bango, pour na yango. Depuis mardi 8 février, ba banda kip déjà ba travaux et révision, ya ba texte réglementaire ya seni. Donc pendant 3 jours, soit du 8 au 10 février, ba kozala na musala makasi ou ezali mingi penza, pour na likambeta li bongo révision et règlement intérieur, règlement administratif, paix règlement financier sans oublier code de bonne conduite. Kasina Malubanaye, président de la centrale électorale Denis Kadima Kazadi, a talisi ke bakutani awa pona ko continuer. Moussala Nabango, après séminaire d'imprégnation, paix atelier sur la planification stratégique, Oyo et Salemaki avant publication ya fait des routes électorales, paix lissous sous ya calendrier réaménagé ya élection, ya ba gouverneur na ba vice-gouverneur ya 13 provinces à problème. Nayango, bakutani lissous pona koyoka moko na moko par rapport ya oyo basengeli bongo ko publié ezala ki pe occasion pona président ya seni ya ko loué musala makasi o ba prédécesseur na ye nyonso baeba na kosala mingi penza ya be Apollinaire Malumalu talatina abengi ba participant nyonso na milulu oyo ya kozala na bolingo en fait ya kokoba na même lancer na souci se moko ya ko marquer pe histoire na bango. Kasi bo sengeli ko eba ete, ba travo o yu ezali ko sale mana souci se moko, ya ko pesa seni ba texte réglementaire ya sika pambate, o yu ezali wana e rumeli makasi depuis 10 ans déjà, talatina, ezala ki important ya ko réadapte yango, ezali bongo maloba ya Denika di Makazadi, président ya seni, avançons seulement, polobi e kole kalelo. Accident à Monene et Salami na 14e rue Numete, pas si et Salina Mite, ma mais heureusement tes motos à profiter. Tozali awa na 14e rue Limete sur boulevard Lumumba. Soki otali malam, okomo na penza ndenge milange ezali ya kopanzana awa. Elingi kolobate ke kuluna moko uti kobundama. Kasi boni melanga ke ezali nde accident moko ya ba grand car. Esalemi na butu ya mardi 8 février 2022 oyo. Donc mutuka ya société Congo Diao oye memaka ba grim e utaki kote ya échangeur de Limete ezokene na depot. Kasi kokoma kaka awa na 14e rue. Mutuka mosu ya société Bra Congo et bima sans toutefois kota la de gauche à droite mbala moko kakeleli boum dala masanga nenge sopani awa on dirait kaka mvula e uti konoka kasi ya kokamo ezandeke accident esalemi au lieu bato bazalaki sur place ba weli sata ko sauver ba oyo bakangamaki na kati ya mutuka baza kutukuna te mbala moko opération welelana na masanga e bandi talaneti oyo azoluka amata me azoko gana ete mbala moko pe akwei na risque nyonso ya kozoka na ba milangi oyo epanzana ki awa ba policier kutunangamo na bango ba mibosani ke bazalaka ba aja
état de l'ordre, Bangopé, Bakotinage, Yogé Logoy. Commandant, commandant, ils ont un chauffeur, ils ont un Katiwana. Sauvez d'abord le chauffeur, on tombe dans la Sarotao. Non, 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 non. Avec la police. Hein? Avec les policiers. Bah, il aurait pas sauvé Moutou comme ça. Moutou, c'est quoi, comme ça, ma police, c'est quoi, ma sape, c'est quoi, ça, y'a loco. Bah policier Nabiso, toyebi ke mosala nabino, ezarande ko bate la population nabiloko na bango, kasi obino bokomi ko sala, ezali banda ya mosala nabino. Mon général Silvano Kasongo, lokana no landela malamu bana na yo, otalisa bango mosala nini esengeli basala. Kasi oyo toko kumi sanzambe ezali kaka ke na accident oyo mutu moko te atikala ko kufa, yango ezali confirmation ya moko o azalaki na mutu ka oya ba grim. Donc ezalaki kaka oya zoya oyo bima, nde babala ni sikoyo. Population ya commune ya Ntsele bazali kosenga bongo na bakonzi bameka bongo kosunga bango kuna na quartier Kimpoko na Wenze ya malamo po batika koteka na balabala boyoka ba detail na commentaire oyo. Ozali na commune ya Ntsele na quartier Kimpoko juste na Remo solo na entrée ya Nécropole 2. Population mingi mingi bateki babenga kibiso magazine Pro Congo pona kolobela problème oyo bazali nango kuna manki ya wenzi. Quartier Kimpoko nyonso bazala kana wenze te bateka kakaka na nzela ndenge bozali komona moto na moto wa plaça mwa mesa na ye kasi pembeni pe mituka na bawewa ezoleka biloko misusu kutu eza nango la mabele. Awa, soki ozwi kaka mwa retard ya kokoma, okoya kokuta moto mosusu na place na yo tekelaka. Okoloba nini, esika ya ngope za esika ya moto te apre, otelengani. Kasi pona kuevite koswana, ba vendeur misusu bakoma kofute lande na mapango ya bato, esika amoni mwa clientele ezali atie mesa. Kasi lokola balobaka moto waza kaka moto, bakolo lopango wana soki balamuki jo wana na esprit mabe, bako benga na bateki nyonso bakoma kaba peple nubati, c'est-à-dire koyunga na nandenge ya kosakana te lelo awa, lobi awa ezo pesa pasi. Boyo ka kelke vendeur bango moko ndenge balobaki. Awa bakoma benga la biso mikolo nyonso tozalaki kuna ba pusi biso tia bazo benga la biso bazo longwa to la wenze te tokomaka kotelenga na balabala leta place ya wenze ezati yango kotika na balabala awa tolembi koyebisa bashef du quartier tosaka lokolesho place owa eza risque kotika na balabala pusi na biso ke konzi balobi la biso solution. Ah, c'est si comme d'ailleurs. Là, le pang, le chat, le pang. Et là, on retourne à la maison. Ceux qui ont le binon, à bien à la balle. Ma maman, en fait, c'est passé bien là. Bazote ka wale sanga la bala ne bazote ka. Soleli na makonzi ba lokela biso place yako. Yako te ka te na kwa ko benga la biso. To komi kote ka ti na prince. Li ko est-ce que kote ka ezate? Bourgmestre ya commune ya Ntsele. Bosa ya ba mama na ba papa oyo ezali kaka o sale la bango wenze ya bien pe esika ya malamu po bazala kimia. Ba marché pirate na banzela boye ezala ka malamu te eza très dangereux. Comment na catastrophe oyo salima kina matadiki bala pardon papa toko senga o agir na lumbango tango ya ngoyo o tolubaki te makaka diaka drame o salima kina matadiki bala boye bate bandeko bakokunda mabongo le 11 février kuna matanga ekozala na kati ya stade Vélodrome ba détail c'est meeting. Le 11 février ndezali date o eponami pona enterrement et ba victime ya drame ya wenze ya matadiki bala ezali décision ya gouvernement provincial après concertation na ba famille ya ba victime ya koeba ezali ke décision oyo esili kozwa masima ya réunion de travail o eselemaki na hôtel de ville entre ministre national des affaires sociales na quelques membres ya gouvernement provincial après réunion na bango boyeba ke ba se décidé kaka pona date te mais aussi pona esika epai wapi bakor et ba victime esengeli kozala exposé na boende stade Vélodrome na commune ya Kintambo nde ezali esika eponami bipai wapi bakor esengeli kozala exposé enfin ke ba victime ya wenze ya matadiki bala ba recevoir ba hommage ya suka oye kosale mabongo devant ba famille biologique ba proche ba ami et connaissance pe lisusu population kinoise en général kasi ya koeba ezali ke ezali le 2 février nde kable moko ya haute tension SNL ekatanaki
Sima ya kake moko ebeta ki makasi sima mvula kono kana vi province ya Kinshasa selon SNEL. Kasi na koko ya nango na se eba ki bongo na koboma plus de 25 personnes o mingi kat na bango. Ezala ki nde bate ki ya wenzi ya matadi kibala. Avançons seulement. Polobi e kole kalelo. Longonia na police ya changu na musala kitoko bazali bongo kosala. Colonel bienvenu a présenté lisusu kulu na moko ya somo basuki siye mokolo ya lelo. Bolanda ba detail bore le luzolo. Toko le makolo bate na likambo etali badongolo miso ya bakuluna awa na ville province ya Kinshasa. Lowana awa tozale na district ya changu na quartier 7 Njili. Mwana mobali yo bozali komona azali dernier de kuluna bondi melanga. Ba benga kaye embe soki okutali na ye yebaka ke njoleli. Akataka maître volontaire oyo machete na butu na quartier 3 Masina. Akimaka na ye pona kendo ko bomama. Na commune ya Matete na quartier Batende. Kasi lokola batela kie mayele na volonté ye yo na maboko ya la police. Abeta ba tatouage njoto mobimba ondire artiste alors que kichakachaka ya pamba oyo aebi atandenge ba beta raté elongi na ye ataba ebi siote soki kaka utalie okomona malamoro ke azali mutumba be lokola sangwe komaki na masina quartier 3 ke bakangi MB iningisa population ba tubaye kotonda awebele ebongo ba plenia koloba kutute njoka ne akataka pe jeune oyo musapi akomisa ye handicapé alors que abotamaka na ye normal lokola batu nyoso kasi likola MB azangi moya kolata anua libala olela ki mingi MB kusa le fort okangi la collaboration na commissariat irubé a mwamba nana kone Freddy toyokani kusa l'opération la butu alelo. La place de la tunnel, bon, pas à la Rwanda, c'est tout le monde qui a été venu. C'était pas facile. Je suis comme ça, je suis à Tabazo, qui est Singapour. Je suis combattant, je suis à Congo, je suis à Nazo bunda pona bakonzi ya Congo. Mwana na bino yoyo kinkololo mbia ye. Lokola bazalaka kaka na raison soki bakomi na maboko ya la police, bota la nenga zali ko tia munoko makasi pona kuwangana. Na mama na ati na kaya sambo. Si le bakoko za na mbongo. Na mama na yo. Tiki dani yo sa mso na bino. Ko so tu ko zui e uta ma tete ko kuma. Ya ABC na ma ben yo. Elo ko ABC nga akanga muso la police tiki yo seka la police sa musala te. Ola ebi mbula Bakonzi à la police, Mutubo Lukaka, ye yo bozuye. Donc, abikate kana ye penza, ezali ya kokende na se perke makala te pona kolia vungule, akende malamoko na kanya makasese, ate kosenga avion spécial, pona embe oyo ezali possible. Poso ki botiki, mawa pona population a aussi a kaneli bango pona koloba mabeliwa donc soyi botiki ba fanfare e ko beta na commune ya Masina. Affaire expiration ya ba permis na 2022 boye ba te ministre ya transport Chérubin Okende a promettre bongo na ba congolais nyonso après avoir co-signé contrat na société Autojust bolanda ba détail Thierry Kilekile. Tellement que ba permis de conduire po na ba kumbi nyonso na étendu mobimba République démocratique du Congo ezali bongo ko expirer na mois ya février oyo boye ba que gouvernement central et outi bongo ko signer un contrat po na production ya ba permis de conduire biométrique sécurisé avec puce na société Autojust oyezala ki représenté na DG na yango monsieur Marc Djabour na cérémonie à signature du contrat oyez Salemaki Mokolo ya mardi 8 février 2022, Abokamba Mia vice-premier ministre, ministre de l'Environnement, Excellence F. Bazaïba, Oyo Ayaki Bongo ko représente le premier ministre chef du gouvernement Jean-Michel Samalukonde. Nengo, Excellence Chérubin Okende, patron ya secteur ya transport, voie des communications et des enclavements, Azwa Kibongo Maloba, pona ko rassurer na oyetali respect ya procédure, kaka ndenge ezali recommandé par l'autorité ya régulation des marchés publics. Beli Soussou Chérubin Okende a talisi que pour naba ancien permis Oye Sengeli ezala expiré na mois ya février Oyo et kozala nan valable kino tango Oyo nouvelle version et kozala bongo mise en circulation. Nanga mounaye pe le numéro 1 ya société Autojust Marc Djabou a talisi que ba permis de
conduire biométrique sécurisé Oyo et qu'il y a possibilité ya ko utiliser yango même en dehors ya ba frontière ya République démocratique du Congo pe a rassurer na Oyo etali ba mesure de sécurité nyonso Oyo ezali garantie na détenteur nyonso ya permis de conduire biométrique sécurisé avec puce. Avenue inflammable entre Gomena limité poids lourd et combien praticable moko ya mokete bino moko botala ba détail oyo na commentaire. Tala bien, awa tozali sur avenue inflammable nzela oyonde e kabola commune ya Gomena commune ya limité na niveau ya poids lourd na mopandi nango ezali na force navale soki opusani moke oza mobimba na libongo ya bara moto oye kenda sango nzela oyo bakondi ebele balekaka awa kasi tala eta nango ezoye bana kutu lisusu te soki tozali na mboka nini po niveau ya potopoto na salite eza awa ekotisi confusion awa motuka na yo ata olavaki yango kitoko soki oye awa kisaluki fo ave dire mosala ya pamba bino moko botala ndenge nini ba chauffeur bazo nyokwa mapona kolika population kutu balobi chaque jour awa motuka nyonso ekangamaka kutu mokonzi moko awutaki kozala victime bangonde babimisaki ye aveni ekoma potopoto ebongo na pembeni mama na fulu esalema wana vraiment awa nyonso mabe ebongo soki mvula ebeti ata esika ya kotia lokolo ya pamba ezalaka te ba commerçant bazo lela bazo teka lisusu malonga te nzela ekoma mabe ba client nyonso bazo kima ba porteur bango kutu balobi kopsi ekufa nzela eboma masolo atuzana gombe kozala boete mena kati vraiment ya gombe gouverneur azo leka bango nyonso bazo tonga ba masuwa na bango na sawa mindele bazo leka de moya batala nzelo ezate po penda force naval ya RDC yango zo mona le bongo esimbi pe lisusu RDC le bongo abara moto yango tala nzela nango gouverneur de la ville Chouana yaki awa na libonga nzimbi na kanisa leka kiao nzelo bande beba nzelo mutaki kango azarate mais et nzela oyo et ce coach mbongo ebele accompagné ça na ce côté ebele va trouver solution mboka oyo va ni que trouver solution te tala pela deke pepi si elle non elle on na zo mona pas c'est ni Bakonzi ya mboka, komona boye ezali kosala soni makasi en pleine capitale et puis wapi na commune ya Gombe pe limité et pai wapi ba société ya minene etonda kasitala nzela. Tokosenga kaka ti lejelu esale mabikote oyo. Gouverneur de la ville Gentiny Ngobilambaka, Kinshasa ezaya yo papa donc telema. Bino pe population, bozana pasi bozo bakisa lisusu pasi ba fulu na nzela boye pona nini Kinshasa bopeto botosa pe bosalilaka mankaka diaka na ngambo ya limete boye ba tezali incroyable makambo ezali kosale mabongo na avenue Forgeron bino moko botala pasi pe mawapo population alobia lembi yango abengi pro Congo Mike. Tozali na ville province ya Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo, plus précisément na avenue Forgeron na commune ya Limete Funa. Bino moko, botala ndenge avenue oyebongwa na fleuve Congo soki mvula ebeti, ba mituka nyonso ya minene bozali komona, yango pe ebongwa na rande ba bato pona kokatia bato. Parce que soki basali boete, mawa plein population ekokangama na bandaku bakozanga moye ya kobima libanda. Même ba pousse oyo pe bozali komona yango pe ebombaka na yango bato na 500 francs. Oboy otiki ndima ko nager na mai je prado oyo pe depuis telemaki ezali kozela pona musika emoni deja ndenge itebe kokolo ezali koyana bato ebele la kati e uti bongo kisangali oyo le chaber ezali kokende na bolobo botala ndenge baza kobenda matelo moko akitaki na se ya mai pona koyeba ba metre ya profondeur et puis kotala soki elise ezali kobaluka malamu bato apusu pe balalite oyo kutu bazali koya bien bongeti ya bato na kati awa soki mbula ebeti ba mituka nyonso ebulaka kote oyo na pokwa soki ba konte mbongo verseme kokaka tre kitoko na exceda ya mbwengi kutu koloba te po poche ezalaka plein na diatila sans pourtant babima na babalabala ya minene to pe babula bazando bokasa ba autorité compétente pardon boluka nanu solution na lombangu mpenza paske makambu ya boye komi na yango partout na RDC surtout na capital ekoma na yango mode de vie un bon mbula penda ya kitoko Kinshasa ekolimwa pardon bo solution.
Na commune ya Kimbanseke na quartier Ngamaya ma population ya veni Bukanga bazali kolela régie des hommes colonie ne ko rendre bango visite po niveau basale la ramaya ya source botala. Mai ezali motu ya mingi na bomo ya être vivant nyonso kutu bayi falanse bakenda mosika pona koloba losi la vie. Kasi na ville ya Kinshasa niveau mai ezo koma pasi ekomi kolekela bato. Neti awa na commune ya Kimbanseke na quartier Ngamaya ma précisément na avenue Bukanga population ya côté oyo bazali ko souffrir na likambo ya mai na ndenge ya kosakana te. Donc awa régie des eaux akomate. Côté oyo basale la kakaka mai oyo bozali komona ebimaka na mabanga yango nde ba mesana nango uta ba ne ebele lisolo ya régie des eaux na matoi na bango eza lokola hymne national ya ba chinois donc bazo yoka me bazo comprendre te bondi melangai depuis 1970 selon population bazalaka na maite robinet ya pamba kutu nano ba mona yango te na quartier na bango kasi bino moko botala mai oyo bazali kosalela eta ezali esika yango kutu sali litenkele nzinga nzinga etonda nango na matiti ebongo tiyo esika mai ezobimela echanja kutu couleur ekoma vert bandeko pasi modele ya mai ya boyende ezokende na mabumu ya bato bakinwa pasi mai eyaka pe mwa rare oyo bapomba ekosala pe deux jours pe ekangami alo yango mpe eza kosunga pe biso ma tozwi yango bamosusu mpe baza na systeme aotokisa bamosusu bazotya pe aqua pour permettre que batu bamela baza na komi na mabongo. Kopimela bato mai ezali lokola opimeli bango bomoi. Papa bourgmestre ya Kimbanseke, kota la commune na yo eza na ba problème ebele tokosenga na yo oluka ndenge nini ya kopesa bana solution. Ba député, ata moto moko te ya koki kota la problème oyo soki bosali yango ekosunga population ya Ngamaya makasi po bavota bino. Kasi biso tozo sala kaka mosala na biso bo momisano. Mankaka diaka. Sango ya pasi pe ya mawa ebeti bongo na porte ya eside parti cher ya Martin Fayulu Madidi pe na Assemblée nationale population congolaise nyonso eleli bongo koyeba te honorable Charlotte Masiala auti bongo kotika biso mokolo ya lelo c'est-à-dire akufi mokolo ya lelo molimo na ye pe mana kimia me bolanda ba detail na commentaire oyo. Eside ya président Martin Fayulu Madidi na matanga ezali sima bango kobungisa honorable Charlotte Masiala député national oyo azalaki lokola première suppléante ya président Martin Fayulu Madidi na assemblée nationale sango ya liwana ye ezali confirmé na présidence ya Eside na nzela ya compte Twitter na kotanga makoma ya président ya Eside atalisi ke azali na mawa pe pasi ya koyebisa na opinion nationale paix internationale sango ya liwa ya honorable Charlotte Massia la cadre ya parti Eside oyo azongi si molimo mercredi 9 février na centre nganda bipai wapi azalaki hospitalisé sima bokono ya tango mokuse na lolenge onde président Martin Fayulu Madidi ayebi bongo na ko présenter ba condoléances les plus attristées na ye na famille biologique ya moweyi et lisusu na la grande famille Eside kasi ya koyeba lisusu ezali ke honorable Charlotte Massia la Assemblée nationale azalaki na commission ya droit de l'homme tika ete molimo na ye epema na kimia. Concert ya monene ya Saint-Valentin, rendez-vous signé JB Mpiana, papa chéri l'homme qui a mis le don coco. C'est vendredi 13 février nda bengisi ba amoureuse na ba amoureux botala ndenge nini kozala. Ozela ki yango mingi kasi yango yo ye le rendez-vous sacré de love spécialement pour na ba Roméo et Juliette donc pour na ba amoureux avec papa chéri motopamba l'homme qui a sucré la banane l'homme qui a donné le vrai sens de l'amour autrement dit le docteur de cœur brisé pour na ko sepelisa ba fan na ye nyonso bina dame mokonzi ba wenge abengi si bino nyonso na concert Saint Valentin mokolo ya dimanche 13 février 2022 oyo na 16h ngingon awa kaka na champagne Bar, Oyezoami sur Avenue de la Paix, numéro 179, non loin de la galerie présidentielle, na commune ya Gombe, avec $50 ya Pamba, Okozala Mobimba.
Tanga bien. Nalobi, hein. So qui tonton wana boy comme mayo na concert Saint-Valentin ya papa chéri. Zoa na yo kaka jemba la moko ke nenge zawana. Ako sarana ye yo. Bon confirmation ya ba amoureux. Et zande na concert Saint-Valentin ya binadam motopamba. Check. C'est pas pareil. Toujours amoureux. Toko mina souka pour na lelo topé sibino merci pour na fidélité confiance au bozali ko renouveler na Bic Rouge au ezali magazine na bino bolinga kamingi tala ndenge bozala ke belé na kati ya avion et information to atterrir elongo na bino pour na ko pesa merci na équipe technique pe na équipe rédactionnelle mobimba o basangana ki po bozwa biso na banda ko na information ki toko ya makamonyo c'est le ki na mboka Congo. Tokutani lobi.